Bien-aimés dans le Seigneur, shalom, shalom. Eza ya bino mwasi ya mokondi oyayem azolambela bino mikolo ba recette. Lelo toye na ebulubu ya sika toye na poulet cuisse de poulet. Donc aujourd'hui on va faire comment ça s'appelle? On va faire poulet mayo. Donc je regarde notre poulet, eza bien classé. Donc on siko poulet na biso. Donc on poulet na biso to kende nango poto sukola yango. Et puis toye ba ko saisonner yango. Ko sukola na poulet na biso na boke bignon surtout bien aimé. Et puis to koye ba ko saisonner yango. Yesu akozanga te ko pambola biso. Ça ya bino maman ana kalamba mwasi ya mokondi. Poulet na biso lelo to kolia yango na pomme de terre. Pomme de terre to ko sala yango lokola patatos. Et puis to koyeba ko kalinga yango to kolia yango na poulet mayo. Poulet na biso mayo e kozala saisonné na gingembre oyo. Eza mélangé na ail. Eza mélangé na ail gingembre batie na ail na kati toko saisonné poulet fumé na biso et puis toko meka ko tia mwandambo ya jimbo. Boyebi ke ngana lingaka mingi vraiment bien aimé ko lambela jimbo. Et puis na sauce na biso toko sala pembeni. Mingi toyeba ka penda bien aimé ko sala poulet mayo na biso na four. Mais aujourd'hui na lingi na sala ngo pena na ndenge ya makala na sana yo kapenda solo ya Kinshasa ya makala. Nous sommes en Europe donc na sala makala na ndako te, mais na ko utiliser makala te nazo utiliser na place ya kotumba ngo na four nazo ko utiliser mutuka ya pardon nazo utiliser mbabula ya courant. Donc, vous comprenez, allez vite quoi. Vous comprenez dans le bambaboula, vous avez le connu au nakoeba, kosale la donc auto bengi na français barbecue. Na ko tumba poulet na ko saisonner yango na sukole ngo malamu, na saisonner yango na jimbo et puis na saisonner yango na gingembre na ail, na ko tia muscade na kati et puis na koyeba ko tia sel chinois, na compte sel chinois na compte kaka ya épices et puis na kotika ngo efanda mwa muke pote kota na kubwake la ngo mwa vinaigre muke ekota efanda mwa ekota saisonnement et puis na pembeni na koyeba kokalinga oignon naza na céleri na biso et comme ndembi quoi oignon bot. Donc oignon bot naza na mbuma ya pilipili et puis naza na mine na biso ya jaune. Donc yango nde muto koyeba kosala sauce ya pembeni. Normalement tant to sala kango na four biloko nyonso to kataka yango tozui tant to sisi kotumba poulet na biso tozui biloko nyonso to oyo to tie na kati to kangi papier aluminium to zongisa ngo sous na four. Mais lokola na ko utiliser four te na kozala obligé ya koyeba kosala biloko sauce na biso à part na tie sauce na biso à part na silisi kosala sauce na tie à part na tumbi soso na nga tant na aussi sa sauce na nga na tie yango na papier na biso aluminium nde na koyeba kolatisa yango mayonnaise nzoto mba et puis na koyeba kozwa ba oignon ba légumes oyo na koyeba ko tie yango susu na kati. Donc allez-y tokende to mona makambo nini oyo elingi eleka awa et puis to koyeba kosala pomme de terre na biso malamu kokata ngo pena na lolenge ya frites te mais kokata ngo na ndenga patatos. Allez-y, on est ensemble. Que Dieu vous bénisse. Seigneur, vous m'avez pour la sauce na la sauce na so monsieur za na poso, monsieur za na ba poil. Donc il a ko lo. OK. Faut que sukola mo pena bien. La sauce na biso mo ya ko limba boye binde za. Poulet mayo okoko sala mo na sauce nyonso. Ezaka te qu'il faut sala mo na on sala mo ka na poulet na pousse de poulet na sauce soit pété. Donc na sala mo mingi na poulet makasi na sikoko sala mo pe na poulet a pété penda ya poulet na kati ba partie mais lelo na sepeli na nga ko déjà vite fait na sala poulet mayo na nga na cuisse de poulet le ko bana balinga mingi cuisse de poulet. Donc faut zo penata ba poso oyo zo longo ba poso yo et ça la rapenda bien te na monoko et puis la mise soupe ça la bien te faut pas le lango pena bien ko sukola poulet mayo eza la pena quand on le chante na salle mon tout ça zo ka envie ya kolia
Bon, pour la poulet, on a fait bruit, pour comme l'assaisonnement, que Dieu vous bénisse. On est ensemble. Bien aimé dans les seigneurs, tozoko basi koko bana. Ça qui veut que toko sokola soso na biso. Sokoli soso na biso ya moyo. Lokola eza poulet fumé toko meka vraiment ko tokisa ya mote parce que poulet pardon on a bata poulet fumé. Poulet pas cuisse de poulet toko tokisa ya mote parce que cuisse de poulet ça a déjà pété. Il a déjà soso ya pété. Toko tokisa mote. Soki ezala ki soso ya makasi ko sala yango poulet mayo wana tolinga pito tokisa yango. Mais lokola eza soso makasi te eza cuisse de poulet. Au moni ndenge to sukoli yango pena malamu to tes cuisse de poulet na biso. Na lingi siko na saisonné. Nazui qui na ngai mélanger jimbo na tie na mesure ya soso na ngai. Tokandi nazui sel chinois na kotiaka mokie. Eza goût, eza épice. Nakandi. Oyo eza tangawisi. Donc eza tangawisi basali yango na ail. Yango moni na tie ail musu na pembeni te donc na utiliser kaka tangawisi nanga oyo eza mélanger na ail. Avant yango il faut bouger yango nanu. Tangawisi nanga na tie na mesure ya poulet na ngai nakandi. OK. Sikoyo na oyo mayonnaise wana na nekomi na étape na yango tinazui huile na biso. Nazui huile na biso. Sopi mwanda mwa huile po epesa elongi malamu na soso. Nazui vinaigre na biso na kotiaka mokie po na goût na soso na biso. Na poulet fumé, na poulet pardon, on a fumé na poulet mayo et c'est important pour tiens moi vinaigre moki pour balola yango. Balola yango pena bien kota bien toujours saisonné, toujours sala mbala moko eza tike tokoya lisusu ko saisonner lobi to sali donc toujours saisonner lelo buka lelo lamba lelo saisonner pena soso na biso bien saisonner soso na biso bien et puis tokola soso na biso tiki yango mupanzi. Yango mupanzi o eza tomate concentré. Tokozwa pena mingi te po toza na besoin ya nyonso te eza kaka po esala mwa goût décoration na poulet na biso ya tokotumba tozwi kaka mokie boye bakoli yango na poulet mayo na yo. On va prendre des œufs, on va prendre temps, on va prendre écoute bien. Il y a couleur et comme on peut ça déjà pour ça coller à petit, on coller à mon akwanga, on coller à poulet mayo na mapa, on coller à poulet mayo na pomme de terre, on coller à mon frites, on coller à mon na yoku tukoye ba nyoso tukokoli ya makemba donc poulet mayo ça passe partout. Aussi ici sikoyo ko saisonner poulet mayo na biso tokotika yango ekota penda moi 20 à 10 minutes en attendant tozokende sikoyo kokata nanu ba épice na biso. Bien aimé, tu vas nous casser sikoyo, ba oignon na biso,
ndembi céleri to mélanger en feuille po to koyeba kosala serce à côté avant to kanga libre kanga poulet mawe na biso na papier aluminium. En même temps tu as déjà barbecue les eaux chauffées. En même temps tu as barbecue ainsi les eaux chauffées déjà. Tokati oignon na biso, tokati yango, tokati ndembi, tokati céleri, matungulu, poivron jaune. Pour na poulet mayo, totie poivron jaune. Yango nde ça la rapide. Bien aimé dans le Seigneur, vous mouni na chesco l'huile nangai pour na la sauce. Sauce ya ba oignon mélangé tout on a sali, to ko la sauce awa, to zi sauce to longoli comme d'habitude to tie à côté, to ko tumba penda ba cuisse de poulet la oignon solaire et aussi là et puis vous voyez bah pourquoi na sali on sauce ya oignon et tout pembeni et puis to ko ça la pomme de terre na biso to ko ça la pomme de terre mi bimbate ya kotokisa te to ko kalinga ngo na forme ya patatos sono soto yebi patatos ndenge to liaka na McDonald's to ko sala ngo na modèle ya patatos ya monde modèle ngo na poulet na biso longola penda pomme de terre na biso poso ndenge bozomona awa sala ngo ya modèle ya kokalinga na mafuta ya l'huile pardon tokosala yango patatos. Bien aimé dans le Seigneur et puis en même temps dans poulet na biso ezotumbama awa tobandi déjà kokata pomme de terre na biso topréparé déjà nzungu na biso ya libote na papier aluminium esika oyo wati biso tokoyeba kotia na biso naza na bakasa te mpo nazali na bakasa ndongo omoni likolo na baconfinement oyo chateau rouge toza na interdit ya kokende yango eza essentiel avec ya aluminium oyo na se retrouve nango. Préparer déjà une nana et parce que poulet nana peut tenir pas hésite on a eu le ça on a mis là na bandi kosala sikoyo mélange ya sauce na biso na mélanger okoyeba kotia na elongo na biso en même temps ase na biso
poulet na biso ezotoka. Poulet na biso ekoki kotumbama mpenza ezika te. Ndenge ka esali boye tobanda olongola yango tobandi kotyana okotya yango nanu na quelque part avant ya kotya yango nazwi bassin nango propre nabandi otya poulet nango. Donc eza mwa minene esengeli ekenga na so mwa moke. Totumba poulet nanga avec amour, avec attention. Ezika te. C'est poulet mayo soki eziki ezaka susu kitoko te na monoko. So bolia yango bato balotia attention kaka na kozika. Ebebisaka feeling ya biloko poulet eziki. Pomme de terre na ngai nazo continuer en même temps nazo tumba koto na sa pomme de terre nanga nazo sala oignon pona ke bi mwa mbama. Sauce na biso yango ezotoka ya poulet mayo. Tosa patatos na biso bientôt tozokende na table motema ezala ya kokita bon appétit. Bopesa biso bon appétit kala te. Shalom na bandeko nyonso to baotala biso bazosepela na cuisine na biso. Shalom na bandeko nyonso bazokomela ngai nzambe apambola bino tozokabola kaka mayele loba mama Kadi Edia Kadi nzambe apambola mama Edia Kadi na oleya esika azali. Ma maman chérie, maman encadrée, maman Rema, Sabao de grande terre propre. Shalom, ma bien-aimée, nous sommes au Balanda Kabiso. Maman Clarisse Mayamba, Nzambia Pambolayo. Yadebo de moi. Nzamba Pambolayo. Ma papa chérie. Y'a Jean-Claude dans Londres. Les autres ont un poulet mayo. Comment on peut préparer poulet mayo? Poulet mayo avec pommes de terre pour salamona, patatos. Donc, quand on peut un modèle, il y a frité. Quand on a un modèle, il y a patatos. Vous tenez malé petit au prends les pommes de terre. Notre patatos, toujours chocolango. Chocolango bien, tout de suite, tu as un mungwa moukier. Et puis, chocolat oyo. Et bien, tu as un petit tango maï. Après, tu peux avoir un tango. Bien aimé dans le Seigneur, toza na makusa na biso tozo continuer. To comme presque na fin, presque. Na fin. Poulet na biso ya ngolo. Poulet brisé, soso ya kotumba. Cuisse de poulet ya kotumba. Tokoza sikoyo mayonnaise na biso. Na yebike soki mayonnaise oyo ozala asete na kobakisa. Parce que poulet mayo esengaka pena mayonnaise elata ngo yango elata poulet. Chana no boye. Comment je prends? Donc, ma poulet est tellement ébélé. Aujourd'hui, deuxième mayonnaise. Poulet mayo esengaka pena mayonnaise et la ta poulet. Donc, je vais quoi toucher
bouteille moko na ndambo tant tokobalola yango tokoyeba soki eza assez ou pas. Et puis tokozwa sauce na biso tosalaki, sauce ya légume na biso tosalaki, tokosopela yango tosoki yango na kati. Mama na ngai mwana muyaka mama Rema Aurélie Longo, merci beaucoup li Olga tala musala mama Thérèse à la sacrifice. Ce que tu comme pour l'accent, on peut bander comme sous to partager comme ça. Et puis pour qu'on cuillère pour qu'on balo la poulet na biso. Pour là tu sapina mayonnaise poulet là tu mayonnaise et là tu poulet. Pour tourner penza makasi te pour panzana te. Vous voyez que poulet cuisse de poulet za kapete. Allez. Soki aussi ici boye to bongisi papier na biso. Tobongisi papier na biso. Juste pour le poulet na biso. Bandi kotia yango na kasa. Bomoni ngesika na utiliser na ngamungu te na utiliser kaka bouillon ya jimbo. Aujourd'hui poulet mayo na biso bandi kotia jolma mayala de l'Éternel. Poulet mayo yango yo na bloc kaka boye chez bamuna na sankara de kunta moi tout pendant que ça la biso bien poulet mayo jusqu'au yo sauce na biso to bois ki yango likolo. Boîte yango pena likolo bomoni ndenge sauce ya mayonnaise na poulet ekangi. C'est ça poulet mayo. C'est ça poulet mayo. Et puis toko si les sakanda sauce na biso bien okanga sikoyo kasi na biso lokola pei eza te awa na poto toutilisaka moni oko eza mwa kilo ifona basika mpona protéger poulet na ngai papier ya lion na te ekatana te. Akani poulet mayo na ngai kanisi susu kokanga liboke mama Jackie Watunda pe apanga biso ya mingi. Ma Jackie Watunda nzambe apambola yo mosala osalaki ezomonana na ndako ya libala. Mama okangi mpenza poulet mayo na yo bien kangi yango mpenza bien. Soki osilisi kokanga poulet mayo na yo oye nango opose yango na etumbeli. Soki opose yango bongo na etumbeli otiki yango susu pendant 30 à 35 minutes.
Bien aimé dans les seigneurs, aussi ici dans une pomme de terre, na kati yango patatos, na sukoli yango et puis na boaki yango, na bassin nanga na zui mungwa mukie, na tie. Et puis na ye nango a na mafuta on a chauffer. Na zui patatos nanga na balosi yango po te mungwa nango ekota malamu na kati. Pota motokoli yango to na kazi na tie yango. Comme on a suka nzamba pambola ba ndeko nyonso toyo bazokoma te bazokomela biso bazotala bavideo na biso baabone nyonso toyo na se nzambe apambola bino bato bokanisaka mwasi ya mokonzi mpe akanisaka bino. Abonnez-vous, partagez les vidéos ndeko moko songolo pakala kolo akozanga te kopambola. Tiki sikoyo na moto mafuta na moto et ça la moussa na moto continue, on est toujours ensemble comme une étape à sucre. Patatos fait maison et couleur nango toujours longolango sikoyo en même temps liboke na biso ezakaka na moto. Il y a plus de poulet mayo. Toujours longo la patatos pour tout ça tout ya suka. Comme une suka ma poussa na biso. Changer vraiment couleur ndenge to limbaka. Regardez. Changer couleur. Patatos fait maison. Il y a moins de tokolia na poulet mayo na biso. Kolia mona lipa okoki kolia ngo na kwanga okoki kolia ngo na mikate. Okoki kolia ngo na crêpe. Ndenge kama unokono isepela. Kokolia mona makemba poulet mayo kipakati moi mukeka mabende na fufu na semoule le karapenza te fait maison. Bien aimé dans les seigneurs, on a fini. Recette nabiso ya lelo ezalaki cuisse de poulet mayo. Yango eza préparé et tobaki tokolia yango na patatos. Bon. Tozokende to kofungola liboke na biso ya poulet mayo. Wow. Wow. Présentation pour les maillots na biso. Yango. Comme une suka. Kolo iso pambola bandeko nyonso tu oyo balanda biso na www.tolonase TV, comme d'hab, on dit toujours ici à Tolonase, nous rachetons les temps car les jours sont mauvais. Jésus-Christ revient bientôt. Votre recette d'aujourd'hui, c'était cuisse de poulet mayo et puis ils ont accompagné na patatos fait maison. Donc bon appétit, vous souhaitez déjà bon appétit. Bon moni ndenge to sali yango to tchepe na ba ingrédients mingi te biloko nyoso to tche na kati yango wana to lakisi bino. Ezalaki ya bino humble servante évangéliste Anne Kalambay, Mama Tolonase, mwasi ya mokonzi. Comme d'hab, ce qui kolo Yesu Masia azongi te bien aimé to kokutana na prochaine
émission oyo ekolanda soki yesu azongi te nzambe apambola babonde na biso nyonso tu ya tolola se bami na ngai nyonso ya Facebook, bami na ngai ya WhatsApp, bami na ngai ya Viber, bami na ngai ya Instagram. Nzambe apambola bino, toza musika tosalaki ya métier na ba Facebook na réseaux sociaux tokoma famille. Nzambe apambola mokili mobimba. Souhaitez un bon appétit et vous allez malamu mini. Merci.